Merci, vraiment, on a fait sous merci pour le retour à honorable Eliezer. Banda Zoma qui te solide. Mais les gens ont été malheureusement bon retour dans Mboka pour aller en Mboka. Et puis dire merci na nous soit sali par rapport à nous qui n'ont pas zone. Il y a un message de mon allo pesa pour na client na biso. Biso deux ans fait le sala et le samedi pardon. Deux ans chargé bas 35 et aussi la lelo. Lundi to bandi bas 36. Ils allaient dans le bar to comment un système si ça veut dire donc chaque 2 jours j'ai fait un service dans un conteneur. Il y a un lieu to send un message au surtout pour na bato Afrique d'ici. Toujours un coup de fil et belé bato tout na soki j'ai fait me ko sala paix Afrique d'ici. Alors ngai avant na kota na nzela wana il faut na zona un sondage. To sengi na ban Afrique d'ici nyonso bandaka magazine to komi wapi. Na bandeko nyonso o bazana France, bazana Allemagne, bazana Belgique, bazana Suisse, na Autriche, na Danemark, partout où j'ai fait mes alliés. Oyo nyonso abika za na famille na Afrique d'ici, ba me akobenga biso na ba numéro na biso pour tout la sondage soki c'est bon pour ngamona ke na Afrique d'ici, na ke na la terrain pour tout fonctionner ya Afrique d'ici. Donc message dans zaki na vraiment lelo pour na bandeko nyonso ya Afrique d'ici yango na pour j'ai fait un service ce faut to kota Afrique d'ici, Europe. Et puis avec les États-Unis, peut se tourner la dette au Sala, nous avons préparé pour la question aux États-Unis, tout préparer aux États-Unis. Donc vraiment, dans ce pays, dans la confiance aux autres Sanga, quand on a le banabino qui est comme chaque 12 jours, tu as un conteneur. Chaque 12 jours, tu as un conteneur. Donc, oh, nous sommes dans la difficulté, oh, il y a routine de Moutouka, il y a routine de Biloko, n'importe quel Biloko. J'ai fait un service à Romemango et puis tu as au commissango. Jusqu'à présent, tu as un solde dans la première qui sort déjà le 31 décembre. Oh, nous sommes dans les locaux, on a fait un service, tu as un solde. Message, on a dit et puis la personne merci. L'équipe nous a fait un service partout, l'équipe a fait un service à Ali. Et en Afrique, et en Europe, vraiment, on a remercié sur la confiance au Européen Sanga et puis la confiance au Européen Samoussala, j'ai fait un service qui n'est pas bon. Merci, et j'ai fait un service. Tu es bisa kibino, tu la kakebino, moi, Mboula, Boutou, tu as servi la République démocratique du Congo. Bande Kolandia to komi wapi to komi pe wapi to ko kende pe wapi to ko landa biso baso na ba WhatsApp na ba Facebook makambo ekoleka kuna na Congo central vice gouverneur ya Congo central mutakalisation bakonzi ya Congo peuple congolais yango tozana malédiction to ndenge bako benga excellence bako benga honorable. Est-ce que vous avez une définition honorable? Toute définition excellence. Quand vous avez une définition son. Nani a reçu ma vice-gouverneur dans Nzoto. Soda à moi aussi. Il y a une balle bazate. Ce que ça qui viole, et ça qui moi aussi. Mon balle n'a pas reçu ma moi aussi qui moutakala. Et puis yo moi aussi. Bah yo kanga moto na ndaku na yo. Yo moko apparaître na image te. Yo ne ko filmer. Yo ne ko passer ma décision. Même il redoc. Ya Congo central to zana bosanga ba interpeller ye to yeba yo boni yo za bongo numéro 1 en ya Congo central mon secrétaire gouvernement de pesa mitindo le ngole lamba pesa lamba bosanga ki théâtre ndeko atou gouverneur Congo central au moni bosanga ki ba aventure belé na 18 ans bo gérer ki mboka Congo au moni tout oyo hein ba ne Congo ya solo baza déjà na mabelé. Tolingi suite ya malamu epesa ma dossier ya vice gouverneur ya Congo central. Tolingi toye baba solo. Yo muto memaki ndeko na mwasi, ndeko na ki mbangi se wana. Tala pe mwasi place zo sambelaka. Place li memia. Kibo moto eza wapi? Bolinga ba excellence, ba secrétaire particulier, ba directeur de cabinet, mais tala kiboni ya maboso sala ba cabinet yango. Bandeko lelo ezane lelo bona na bokebi nyonso to komo apinde yango yo wana za ba réalité ba bengi biso kuna na ipen. Bonjour to komo api, c'est moi notable de Mbinza Pigeon. Je viens d'appeler pour l'insécurité, manque de courant, manque d'eau. Quelle est l'importance de le slogan le peuple d'abord il est personne ko sala bande ko ipen ba bengi biso ba le biboye insécurité manque ya courant manque ya mai kozanga mai wana ipen pigeon Mbinza Pigeon mai za la kate courant za la kate ba ko le la pasi to votaki to kendaki na slogan le peuple d'abord wapi slogan le peuple d'abord ango peuple ni na ko réjouir hein na sa mbula o bande bagné ko voter dans le baki boya moi tout oyo
ndenge honorable Frank Diongo Chamba lobaki soki na lobby na kokufa soki pe na lobby na kokufa alors nga koloba liwa etanga pa moto nyonso amos loba so wakati makambo etalingate manis kambo so ko ba complice na ba congolais ba ko kata etalingate toza bongo to kolela pe longo na ndeko na biso trésor zolozolo makumbi auti kokufla leki na ya mwasi bazalaka kami bale ye na ndeko na ya mwasi mais ndeko na ya mwasi auti kotika biso lelo na tongo déjà to kopesa bongo mes condoléances nyosu na famille ya trésor zolozolo makumbi waza bon cameraman ya to comme wapi deuxième communiqué to lobi boye ezala ndeko mo afanda na poto azaba no fanda na Togo kombo ne mama Angèle moninga na ekombo nezeki mama Honorine mama Angèle akoluka moninga na ekombo na Honorine mama Honorine abande ofanda kota c'était mama Mobutu baye banaki bango baye na Togo na foyer na 2002 donc ndeko na biso mama Honorine yebaki mama Angèle akoluka yo boye banaki na Togo na foyer ya bande koluka nzela poto yo edaki mingi na ma voyage alors bien bale indice mo babenga ngo chrétien la kisini maman Honorine so yebi signification chrétien oye bala na maman Angèle abande ko kanzela poto azaye ko na Togo boye bala ni na foyer odaki mingi yo zo ana Kishasa maman Honorine ozali femme commerçante munene maman Angèle azala poto azaba mwana poto ay ana Kishasa akoluka yo so ko koluka to comme wapi to la place wapi ko za maman Angèle bande ko bala ndia to comme wapi to kebongo na net de bisa ka bino to kebongo na troisième message na biso ya bandeko ya nzela lufu donc bandeko na biso ya nzela lufu kuna bongo na makambo osala na mboka na biso Congo bandeko bakolela service audit ya hydrocarbures bazo ko exiger 335 000 francs congolais par véhicule hein ou ba 508 wana hein donc et $500 na ba camion minene ba congolais balingi ba yeba na nzela lufu bandeko so ya hydrocarbures o ba ko senga ba taxe ya l'état 35 000 na mituka ba 508 $500 na mituka minene mbongo wana eko kende wapi eza kuna na Congo central nzela lufu oko moya ndeko atuba tumwana bandeko ba votaki pour la changement ba votaki ba terrain politicien bi bo sala kuna te bozwi mboka en otage bozwi biso bata en otage te ndeko ke bana article 64 ekosala na Congo central wana makambo nyamu na ekosala mamingi ya neutralisation kaka yo ti loko loba te toko la point de presse ndeko wana koloba na mikota azo na bo filma auto ko violer c'est que ezali gouverner mdatindi bino bosala nga ku oyo yo wana kulena na saki ba arrêter yo ozaka gouverner intérimaire lelo komi bazongi si ba voter yo nani apesa ki mituni na nzela lufu wana 35 000 francs et kende wapi 500 na mitu konezo kende wapi Congo central nzela sala marate kolongwa mbanzangu mutikamba nzela za wapi kolongwa songololo kolongwa kimpesa tima nyanga nzela za place nini wana sikete ya mbela bile bandeko moto mona ba kokota bandeko bokota malembe o eza mire de lamentation ato boyi ato kangi pe matoko yamba yo kaka kota ndeko na ngai mbote ndeko bonne santé les cas bonne. Oui bandeko balandi ato komi ndena ebisa kibino bo uti ko yoka makamna auto pesa ba communiquer e ko leka to lingi to ba vérité pour na mboka na biso Congo bobo ça na pété ndeko na biso jifa mi service le biboye bandeko na biso à Johannesburg ya Captain ya Afrique du Sud nyonso soki bolingi jifa mi service installé kuna ndenga installé ba poto na États-Unis na Europe mobimba bobenga na numéro is affiché wana bobe si c'est seulement vrai qu'il y a ko yakuna atsape agence na ye o ya solo o to le ba échanger ma solo boma na matade comme la Kishasa on a 13e milliard. Merci vraiment na fait sous merci mingi pour na retour à honorable Eliezer bana zoma ki to solité mais le na tindelo maloba ma bon retour na mboka pour na mboka na et puis dire merci na onu sali par rapport ngo kindeki na ngo zolo yango ce message mon na lopeza pour na ba client na biso tous en pleine musala et le dimanche samedi pardon tous en chargé ba 35 et aussi la lelo lundi to bandi ba 36 zalandi na lobare to comment na système si ça veut dire donc chaque 2 jours j'ai fait un service dans un conteneur yango le to senga message au surtout pour na bato Afrique ici
tozima ba coup de fil ebele bato bazo tuna soki JFM ekosala pe Afrique du Sud. Alors ngai avant na kota na nzela wana ifuna zona sondage tosengi na bana Afrique du Sud nyonso bandaka magazine to komi wapi na bandeko nyonso o baza na France baza na Allemagne baza na Belgique baza na Suisse na Autriche na Danemark partout o JFM ali oyo nyonso abika za na famille na Afrique du Sud ba me akobenga biso na ba numéro na biso pour to tala sondage soki c'est bon pour ngamona ke na Afrique du Sud na ke ko tala terrain pour to fungisa nzela ya Afrique du Sud. Donc message dans zaki na vraiment lelo pona bandeko nyonso ya Afrique du Sud yango wana pour JFM service ce futo kota Afrique du Sud Europe et puis avec États-Unis pe sous to kota la to kosala ngamo sous na préparer pour na que sur États-Unis to préparer ma comme États-Unis. Donc vraiment na se peli mingi na confiance bozo pesanga quand na komolo bana bino ke to koma chaque 12 jours to na conteneur chaque 12 jours to na conteneur donc oh nyonso za na difficulté na ye o ya kotinda mutuka na ye o ya kotinda biloko na ye n'importe quel biloko JFM service à Romemango et puis au Komisango. Jusqu'à présent, tous en a solde dans le la promesse qui sort déjà le 31 décembre. Oh, nous sommes en train de ce qu'on a JFM service, tu en as solde. Message au Nazari Nangwana et puis la personne merci. L'équipe nous a JFM service partout, équipe à JFM service et Ali. Et en Afrique et en Europe. Vraiment, on a remercié, nous sommes en confiance au Europé Sanga et puis la confiance au Europé Samoussala JFM service qui n'est pas bosso. Merci, Ezaki JFM service. Donc, ça, c'est le qu'on a eu Moutuka, à Mounene. Donc, bosse na masala boma. Donc, 800 km na bosse na encore awa. 1 km. Na Moutuka, aux à 13e mirage. JFM service, Masolo, à Kanga déjà. Bon, la nation boké bignon, sous Soli, Masola Congo central, Masola Mamangel, Masola Banduka Ipen. To quitter sur Masola Mboka Congo. Oh, to Yelawa. Eh, mon à l'autre, oui, pas dans l'autre, ba Boteti, ba Fakingiki. Ba Mouze Laura Désiré Kabila, ba tunga l'autre ba Lumumba. Yo l'autre comme ministre comme député. Nga l'autre ba Mouze. Mbote ndeko ngai. Mbote papa. Bonne santé. Ah kimia na ngolu. Mbote ndeko. Mbote papa. Boni. Moi kimia muke. Est-ce que ça l'aise ndeko? Naza l'aise pendate po nazalaki enlevé quelque part et pas à Jeep et à la police. Ok, Ozalaki a levé quelque part place nini, peut être précision. Ba levé place nini, puis nani a levé qui et bande qui peut nini. Et ça na bypass place na sala la business na ngai. Et juste Ozalaki na katsaki na ngambo pona luka eloko rolia. Kolongwa wana na solo la déjà aux environs wana na bande comme sou bazala wana politique. Ponga naza délit de pes. En tout cas c'est un combattant, naza combattant. Il y a section nini, fédération nini. Amba. La section la biso ezana matete. C'est l'île ngai kombo nango Loeka. Et pas le président Tabou Chaleur. Nga na sala la business na bypass wala nde place makambo lekaki. Tozo discuter na bande ko la muka. Ezalaki partage. Na kosili sawana na ngina kende nzoka en face wana ezalaki na jeep la police telemaki wana. Ba utiliser ceux qui azana azalaki na tenue civile. Akuti ngai na lina bimabo ya bengi ngai ke yaka na pousse pembele o bazo benga o place wana jeep donc 0 mètre na bisika na sala business na pousse ni place jeep ezalaki to bandi ko solo na ndeko azalaki wana zo interroger ngai ke yo ozolo banini ngabi te tozo solo la makambo mboka yo ozanani ngabi naza citoyen comme citoyen nyos matisa ekuna wana ba kotinga na jeep na liboso na cabine ti to vandi moi 5 minutes wana par après va déplacer jeep ba matisinga ti likolo ya échangeur wana jeep e freiner moi muke pembeni nga nazaka kuna na kati nazo tala biloko na ngetika libanda naza rolela ke non ndenge nini bokangelinga nini juste nazo comprendre te ngai na yebaki likambo ba bengelinga te ezaka juste to sola na bango donc matakuna na mataki pe na pete po naza na likambo na bango te. Mais na kati mibale ba koteli ngai ba kangi porte nde to déplacer na bango liboso nazo tuna bango na salini mais na ebite so musala ngo ezalaka un musu ba bureau de wana bazalaka la mo ba misu moko ya mabe peut-être na ndenge ya mabe ba monaki ngai pe nazalaki na mosolo ya ngai ezali mbongo boni mukolango na tekaka instrument na tekaki au moins $850 850 na téléphone na ngai nazalaki na yango. Jeep yango ezalaki privé ya moto te jeep à la police. Jeep na la police likolo ba o ba telemaka na balati ba casque ya boye.
na minduki wana ya mineno babande kobeta biso bagazi kala wana. Est-ce que OK lelo oyo soto bige jeep yango yoko yoko identifier kanga ta numéro jeep yango te. Liboso ka na portail pona yesi bitima balongoli nga à pied levé. Na oyebele roté na na porte mais ba commis police. Après police interrogation ya 2 mots. Allez kotisa kuna. Na salini kotisa kuna tinga moko même na intimidation na bubangi na kotina mpona yeba pili kambo. Moka tindiki nga na simande o ya Rolanda ngai na mususu ayeko rejoindre. Balongoli ngai wana ti bamemi ngai pendant 11 jours. Lobinde ba yako libérer ngai. Donc nazo tambola na bango na se ya jeep na bango wana oyo place ba tchaka makolo nde bisika ba tchaki ngai wana. Tant bazwa kiyo bakena yo. Est-ce que basambisi yo po mibeka mboka Kongo lobi boyo. So bazwi mutu asali mbeba. Ba okenu na society. Pa ba ya joie. Ba tuna yo tata na onano botama wapi. Ozina mibuboni. Information sali yango. Est-ce que ba na society moko de ba otamula loko ndeni yango ne tabana bango na mutuka. Si 11 jours. Kasi po basi ba monaki bazwinga déjà mbongo. Oleba ke notika nga na society na odénoncer. O erokota siko na ndenge ya bango ba enlever ngai nde ko enlever. Mbongo wani zaki na maboko na ba o ngai ekomaki pa na bango. Siko ba komi ko tambusa na bango ngai na babutu to lala na bango. Nyanzala. C'est tabo longali na sous région bokene tu wap nan. O ba tinere bokendaki jeep yango tenge longali na sous région ekene tu wap. Ba koti singa na sewana na tout le monde a déjà au départ échangeur. Tant comme échangeur, en tout cas vision sur les alliés bisika na okende. Échangeur ou place la police avec échangeur wana ba koti. Oui, effectivement place la police wana ezala likolo wana. Ba telemaki pe wana moi li solo moi muke na libanda na zoyoka. Après tango baye ba bimisi ngai na cabine ba kotinga siko na libaya wana ya kati wana oyo banyataka makolo boy. Na kiko kuta na pena ndeko moko azalaki wana. Ah, ezalaki mokolo nini? Salamaki vendredi à le 16. Po baya kotika ngai lobi. OK, ndeko tozo na epana ndeko. Mbote ndeko na ngai. Mbote papa. Oui, eza pena lisolo ya passe ya komona bino boko ya boye poza na libota o. Na za grand frère na ya landingai. Oui, tangu yango salamaki yo sala kwa ndeko na ngai. Bon. Ya la kike akekolia. Na kokende kolia wana na espace wana mwa muke. To mona eli suste. Viki azalaki na mbongo. Tobi boluka ina bake place aliaka azate. Après 2 jours na monaki yango clair te nde na lobi na koma na la police. Na koma ki tina pe crime. Accusé de réception yango yo. Ya pe crime. Pour de plainte, oui. Donc asali 11 jours et là on a zo déplorer ça que la police a zawana pona ko sunga population et non pas pona ko maltraiter peuple. Donc comment ko kanga muntu alala kaka na jeep à la police ba pendant 11 jours alia ke l'autre côté. Donc Congolais comme nyama ou bien za muntu na kati ya mboka na biso moko et puis ngai nde na za membre ya IDPS to kembi na pona pouvoir o. Donc ti tozo vivre na ba mapango musu to futelo zo futa na lupango ya peut-être ya mutu ala muka toza mal à l'aise. Mais pouvoir lelo Félix na pouvoir biso to komi ko kemba lisusu. Alors tina te yo porter plainte. Tant yo porter plainte. Ndeko na mona ni na plainte yo portaki to la police afali bon mama zaka ndeko mbongo makaya babana tsawane sila fandine na kiti ya comme sous patron bango na balukelo ndeko na yo to lekona mwana misika formi na futa ki ba droit nyonso o esengelaki to baluka ndeko na yo ba bimisa balobi ke il faut réquisition ya procureur o ba kene na réseau bazwa téléphone na ye bata mais banda na funda ti lelo yo soki na ke commanda bisinga kaka ke nanu nini bimite toza kozela procureur a signé. Bon wana pe na condamné te po azana procédure na yazo sala musala na ye mais loko nga azo kamwe zake ya la police ko kanga mutu avandi na kati ya jeep mokonzi ya la police ayebite batambola kana mutu wana butu mo tala kotika mutu tina niveau ya escalette boy ezalaka te congolais. OK koyebisa ngana na ndeko za no vérité est-ce que ezalaki jeep à la police to jeep ya politicien bozo conférence de jeep à la police de kangaki ndeko na bino? Bon ngai moko de ma part na mona kité mutu oyo ba monaki ata place wana ta sini moko te ke o bakangi mutu rien donc ye moko biso to zalaka surpris ke mutu alimwe mais ye moko ndayebaki mutu ka oyo ekangi ye tangu lobi bake kobwaka ye na couloir ya Kimbuta babwaki ye kuna
abeti makolo po azalaki salite moko nanu omona te. On jour aliaka te asalaka eloko moko te abima salite akosakana te. Ok, message nyoko pesa bona bandeko to bakolanda biso na bokebi nyonso o bakokanisaki mboka oyo eza ya bango. Il faut conseiller mama gwe bakosala ko bakozwa ndeko basina mutuka ndeko ndeko mo asalaki mukolo moto te akangi mutu akesi na ndaku na sambisi na ndaku na donc ye akomisi na la police comme na dans de constitution mboka ozo na ndenge nini la police comme na ndaku ya mutu pesa message bakonoti bakolanda biso oyo elaki ndeko na bino olingi l'état congolais asala nini pona bino. Bon, ngana kosenga ya liboso epa ya General Kasongo ameka kufungola misu parce que ezana ba infiltrer na kati ya la police bazo utiliser ba mituka ya la police bazo utiliser tenue ya la police pona koya ko kangaka ko maltraiter peuple en tout cas ameka kufungola misu parce que ezalaka te 11 jours mutatambola kana jeep ya la police ba oyo bazo oyo ba levaki baza ba police soit disant ba policier baza na tenue à la police baza na ba arme na jeep à la police mais je ne crois pas que ceux qui la police a levé muto okende na yena ndaku na ye il faut même maye na souci atimoko de façon que ba sambisa mutu abaye ba ndenge bon akendaka na nini ezaka na fikini oyo bango la police ba benga na motorola na bango ezaki alerte ya Congo mobimba que ceux qui bokangi mutu moko boye avis de recherche ezali à mettre tikali kozwa résultat te mais naye ko comprendre que eza ba infiltré oyo bakoti na kati ya la police donc eza eloko ya General Kasongo afungola misu parce que na baza ko utiliser la police na biso ya Congo na kosalela ngo ba crime ko expliquer ba congolais nyoso ba ndepso message asuka okopesa eza pa la police to ya moto ngai naza mukolo nayebi kotanga nayebi makambo awa la Congo awa nayebi police ndenga zalaka mais muto yo influencer nga pona koma pembeni ya police azaki en tenue civile ndeko abenga ngai moto yakanan bazo benga yo nayebi ngai nayebi ete nabi ngai lokola na sala business peut-être na kanisa ya linga tuna ngai le loko moko boye oyo na ko somba oyo akoko sala boye nde na pusani liboso ya jeep ekomi ko interroger ngai na kei moi distance muke ndeko wana zo benga ngai ke jeep la police ezo benga yo ndeko kende na ngai wana na mituna wana bazwi ngai na ko kende libela wana tant bazoki na sous région après 11 jours babwaki place ne 11 jours na place nazo kende te mais nazo lala wana na omona ke to sa ba démarche na bango ngana sekaka comme na so ba tamboli butu naza na bango kaka wana mais nazo mona nzela te bisika na okende mais 11 jours wana bandeko lia nini ndeko na ngai na lete sauf que moko kati na bango kabela inga biscuit na mai oyo ya 50 na nzela ka ndenge tozo tambola place ba telemaki bakina osala besoin na bango mususu nde erne ba yo bwaka ngai na suka ba yo bwaka ngai na nzela wana ya avenue ya Kimbuta na quartier wana ba ona zela bango na kati ti 17h wana na osinga bango ba sola ngelo rote to kena bango ti 18h action ba kosala nga partir ba 18h30 po ba bimisa nga sko liboso na kota na kati na emotion wana pe na kipagi vraiment kolandela makambo wana mingi te. OK, message nous na kopesa bandeko nyonso na ba combattant nyonso po bazala alerte na makambo ke sa mboka na biso Congo. Qui a le changement biso kuna la partie ezozanga biso pe moi ba service moko esala marapona suivi ya ko aider mo konzamboka tel que ya ba aner wana mais ezala na ndenge na biso siko ya base parce que ba infiltrer penda ba koti na kati ya la police pona koyiba ba mbongo ya bato ba biloko bato ebele ngai esala meli ngai bilamba na lataki yango ouais 10 jours oh relax na ola la kaka na se ya eloko wana oya bango wana bazo nyata nga boye 10 jours bakabela inga biscuit nkolo moko na bango te ba jeune o jeune inde aider yo kina babwaka ndeko na ngo ba jeune jeune prier tant ba ko sambela bongo jo jeune petit yo kinenge bandeko baye ko pesa makanisi baye ko lela la mère de la matation tozna itaga savette commune Kinshasa tokoti kabinote au moins content de signer la population ba monsieur bazar batiki binote biso tokoti kabinote biso to lotaka ba lumumba bakipavita bakimbangu ba révolutionnaire to yete awa to accompagner ba politicien biso to ko accompagner peuple n'Égypte c'était raison à Israël bon comprendre de ne ko accompagner peuple bombu o eza biso te to bundaki pour changement alors to ke na changement tina suka ifito mona yango
babiloko efe sila tobundaki tango ya kondo Mobutu biloko esila tobundi pe na 18 ans mambo esila boni makambo ya continuer ti lelo mo général Kasongo boyoki déclaration bandeko ndeko akota plainte kuna na ipe crime ezali toni toyoba jipili nezwa kai mokolo apesi na mokolo ndeko koko rappeler ezaki mokolo nini depuis ernine ezala vendredi le 16 vers 17h ndeko na biso gouverneur ya ba Congo dossier ya mutakalisation il faut donner la vérité boni secrétaire na yo a filmer moto ya batami a interroger vice gouverneur na mission redoc secrétaire là on passe instruction par redoc et puis policier a aussi ma vice gouverneur policier moi si policier na si vice gouverneur vice gouverneur za ni ce que c'est qui ndeko moi si azaki mutaka to role de policier mobile akela se bilamba hein nani abengaki vice gouverneur aya na ndako wana il faut que soit téléphone à vice gouverneur to yeba hein au moins ben fraction faut la partager ndeko atu batu mwana vice gouverneur zo bani na image wana que yo soki yo ndo sali complicité ya loko yo aussi mais ça touche nzamba lo la romona yo makamunde ko na lobby hein toyebi bien batu ba ko diriger Congo mais toyebi bozana sous sa peuple té il faut le bango siko to so bango mingi bozana sous sa peuple té mais tout ro ko simbate prière ko sala mawa to ko délivrer bino ba politicien Congo tina banda ko na ba na bino to ko délivrer bino na lobby boye il faut to yeba suite ya makambo na Congo central 35 000 francs na 200 dans 508 euro uta lufu 500 dollars la mutu kamunene mbongo yo kende wapi tala Congo central kolonga matadi tiboma nzela malongo ezate nzela ka oyo kabila le père so kabila le père na mwana basali bino wana mbongo yo zozwa o sala ni na ba Congo ezala ya kobalaka 4 femmes 5 femmes kotonga ba immeuble to yo ba vérité ya mbongo wale ko kende wapi tikate kimi ya nzambe ezala bino kutana lobi le 30 août tire na décembre ndeko nyoso akobela makwanza mapalata pose koma lokola crocodile er yango yo bengi limwaka dote mogisho kiseko ya ofele yo peska mbongo ya kisi atozalaka wapi ata na bashini wapi azimboye osombi kisi ye moko na DHL lokola komi partenariat na DHL atindiki eliyo obengi docteur mogisho na limwaka za affiché wana kisi na yo eko ya ofele le docteur ye moko so charge ya transfert ya marchandise na yo obange eloko te ya alobi ye moko azwi charge na bino yaka awa nabengaka bino pamba te ngai moko nasali expérience tala bambula boninga naza kaka kutia tebe te papa yaka epa mogisho tout est possible